Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Kisole. Ndaya tena mane mumbandwe. Munguluza kanda ja Kongo. Munguluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mweniko. Kisole. Ndaya tena mane mumbandwe. Uzonga tembe kukongo. Uzonga tembe kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo Kombwame bundu dia Congo où ils allaient se reprendre en tout cas le mouvement qui va changer vraiment l'axe du monde. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ils allaient à se reprendre en tout cas mokolo mwa eyenga ya poso. Alors mokolo mwa yambo ya sanza mwambi mobo ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na misato na miniti tuku mitano na motoba elingi koloba ngonga ya yambo na miniti tuku mitano na motoba ya sima zanga. Alors bama batata bandeko topesi bino banso ba yenge bambote pe balosako na bino banso ezali ba bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. En tout cas bama tata bande koto yesu na édition spéciale Congo bololo. Pambate en tout cas la série ya kola musaba imboka ezali kokoba ma tata bande ko pambate to yambili susu na mokolo malelo. En tout cas mama akwala. En tout cas tozana bino pour 20 minutes, 30 minutes toloba 30 minutes environ. Pona ete toko kasoro bena toka ko beta sete na mokolo malelo bama tata bande ko lande ya Congo bolo. Pambate lelo ezali mokolo eyenga boyebi yango très bien bama tata bande ko mokolo oyo bakosa ki biso ba biono mokolo moyenga ezali mokolo oyo nzambe ampungu nzambe le dieu apemaki na sima kosala mokolo mikolo motoba. Alors mokolo moyenga nde ayaki kopema bani na goigoi akita ya goigoi ye wana apemi po asali vraiment mikolo ebele. Alors biso toyaka mokolo moyenga pona ko balaye lokuta wana pambate toyebi nzambe abakoko na biso nzambe na biso en tout cas apemaka te. Ye en tout cas zana ta kopema te poso ka pemi mokili planète cosmique et s'il ekufi eza détruit.
Donc voilà, le kuta wana oyo bamindele bamemelaki biso batransforme nzambe na moto oyo aliaka amelaka mpe alembaka pemi, alors bango bakomisi nzambe tata nzambe apungutulendo oyo azali solo mpenza en tout cas omnipotent omniscient, akoka kovanda na kiti ya goigoyi ya pema. Donc voilà, biso toyaka mokolo mayenga mpona kobala ye lokuta wana oyo bandeko na biso batia na kati na mutu bama tata bandeko. Yango wana toyambi lelo mama akwala mpo tokoba nano na série ya émission na biso tosalaki la fois passée pamba te en tout cas mama akwala kwa na kolakisa biso lisusu eloko nini aza koreproche vraiment na bapaster oyo baza kose prétendre ke bazali basali ya nzambe, toyebi te soki bazalaka basali ya nzambe oyo bazalaka basali ya satan. Pamba te en tout cas mama akwala aza na bareproche ya kosala bango mpo alobi na biso ete en tout cas bayebaka nzete na mbuma na yango. Mais sikoyo bambuma ya bapaster na mosala oyo baza kokoba ezali nini, yango basérie de questions tokopose solo mpenza en tout cas mama akwala kokana kolakisa biso mpona nini aza koakize bango ke bango en tout cas bapaster oyo babinzambi oyo en tout cas baza kokota na koperdire plutôt na voix oyo ezali na sorti te mama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors tokenda lombango wana Bundesrepublik Deutschland po tokutana solo en tout cas na mama akwala epapi tokopesa bayenge bambote pe balosako na ye moka kwa kose présenter peut-être ngai moko nasali mbeba ya kobenga koprononcer kombo na ye moka koyeba solo mpena kolimbola yango pe kokorige yango toloba na lokota bapaya en tout cas mama tata bandeko. En tout cas mama akwala bayenge bambote pe balosako na yo kuna na mboka ya Bundesrepublik Deutschland. Lobi boni. Merci Bopele Bobala na pesi mbote kuna na mboka ya Frankfurt. Merci na balandi nyonso oyo balanda Congo bololo na pesi bango mbote ngai komona la Clarisse Akwala nazali en Allemagne pe. Donc lelo tokoloba un peu ndenge papa Bopela uti koloba Total Sabato makambo ya Air du Verseau, Total Sabato makambo oyo ezali na kati na bango moko oyo bango il faut pas développer. Merci. En tout cas matono mingi mama akwala na oki oluti koloba wana ki en tout cas Total sa solo pena en tout cas baimboka ero ya Verseau c'est-à-dire ere ya Kinatimasa. En tout cas ere ya Kinatimasa ezako ya na mbongwana en tout cas mama tata banako epapi moindo abunga ki esengela kwa kozonga solo pena en tout cas na esika na ye ya en tout cas ya kimokolo pona ete akwa kotambusa solo pena en tout cas planète oyo ezali solo pena na perdition. Alors mama akwala na kati ya mbongwana wana en tout cas etali pe lisusu likambo etali solo pena bakombo na oki oti kose présenter wana kombo ya Clarisse oyo ke Clarisse ezali kombo ya bakolon oyo bayaki kopesa biso kolonga biso bakombo na biso mpona kopesa biso bakombo na bango esi ezali aussi fait partie ya kobungisa biso yo uti kobeta sete na likambo etali solo pena en tout cas na ere ya Verseau ezali koloba engi koloba ere ya mbongo kombo na ba bibanata kombo na nazali na kombo oyo wana Clarisse Akwala wana kombo oyo tata na mama bapesaki me naza na kombo oyo moto azwaka ya cosmique Abibanata. Abibanata ezali kolongola mabe. Voilà. Kolongola mabe. Abibanata. Donc Akwala. Donc voilà. Soko lobi yango na accent ya Kimongala. Faut comprendre. Voilà. Il faut dire accent ya ndinga mboka na yo pour nous comprendre parce que wana na lobi na français. Na accent ya français Abibanata. Mais si yango na accent ya ndinga na yo ko comprendre signification ya kombo wana. En tout cas, matondo mingi mama akwala en tout cas na correction vraiment uti kopesa en tout cas boyoki bino moko ba mama tata bandeko ere ya Verseau et keke ambongo wana ba mama tata bandeko landi ya Congo bololo. Alors mama akwala lelo toujours continuer en sérieux parce que tous en avons pas peut-être pendant 30 minutes parce que oza ko bima na yeux à pied élevé vraiment yo za ko reprocher na ba pasteur. Oza ko reprocher na ba pasteur obi mais non écoutez ba pasteur baza ko continuer na voix ezana na sortie na ngote parce que yo lobi non écoutez nzete bayebaka nzete na mbuma na yango mais eloko nini oyo ba pasteur bazo ko sala oyo ke yo zo mona te baza ko kenda na voix oyo na nzela oyo ezali na esika ya kobima te eza nini exactement?
Merci Papa Bopele. Au moni tokobanda la série ya émission oyo boye ndenge tozosala boya mokuse. Bon après totia yango na MP3 na ndenge ya audio mpona bato oyo ya Afrique mpe balanda parce que na soki eza bémission ya milai epe eza lisu na bavideo bango kuna bakoka kolanda te omoni yango wana tosala basérie ya bémission à chaque fois oza na le temps soki obengi nga nazali wana tosali tocontinue émission. Papa Bopele ezali na lobelaka nde na moto azala pasteur parce que pasteur yaka titre te yaka titre omoni ke eloko nyonso ntango yo osala eloko yango mpo na la fin yo mona ke mais résultat eloko oyo nga nazosala résultat nango ezali nini ezopesa nini okomona bien ko ezopesa eloko te mpo na nini parce que déjà bango babunga nzela na ndenge ke bango bakenda kozwa biloko anga na bakatholike bango mpe bapasteur bayibi biloko anga na pepe ya bakatholike mpona basalela yango ke bango basalela nango omoni donc déjà place wana erreur déjà ekotaki maintenant bandimi mpe il faut pas bazala kaka bandimi il faut bazala bato bazososola makambo bato bazosala baexpérience omoni ya bango moko mais bango batikali kaka na ndenge ya bandimi ke nzambe asala kaka à travers pasteur te énergie oyo omoni sanza omoni moi omoni la lune nyonso tout baénergie etindaka oyo bango batindaka na planète terre awa esimbaka moto nyonso donc moto nyonso akoko osala expérience na ye il faut pas batikala kaka na position oyo ke moto mosusu moto akosala mpona bango parce que kobeta likola bapasteur ezali bien mais il faut kobeta mpe na likola kobeta na sens ke kolobela mpe bato bakendaka na kati ya baeglise ke me bososola bofongola miso bomona ndenge nini mokili ezotambola parce que moi na la lune ezopesa biso baénergie awa na kati ya planète terre tokomi mpe na ntango ya ere ya verso tokomi lisusu na ntango oyo corona ebeti mokili mobimba bato tu planète terre mobimba etelemi bato nyonso bamoni yango ntango tokoloba makambo ya ere du verso awa bato bakokasa yaki liseki me bamoni résultat yango nazoloba ke me bino bapasteur wabi résultat makambo bino olobaka me biso makambo biso olobi ya ere du verso omoni ndenge nini mokili etelemi papa nanga Bopele omoni que partout mokili etelemi bato bazokenda misala te est ce que ozomonaka eloko ndenge wana oyo corona eye etelemisi makambo nyonso tu mais wana ere du verso signal epesi résultat omoni corona bato bakoma omona ke nde tokokufaka donc avant corona bato bakokasa te bango bakokufa te bavanda kaka éternel bakokufa te mais moto nyonso basala ye abotami après akufi moto nyonso ozala président ozala directeur ozala na mbongo te moto nyonso abotamaka moto nyonso akufaka maintenant na kati ya planète terre moto nyonso apemaka mopepe est ce que yo okoki koloba ke te Bopele bobala yo eza na Frankfurt kuna mopepe na yo eza mopepe na yo mopepe na nga na este na eza pe mopepe na nga est ce que nakokoloba ndenge est ce que nakokoloba eloko wana omoni bien que biso nyonso tozopemaka même mopepe donc soki biso nyonso tozopema même mopepe elingi koloba nini elingi koloba ke tokokotamaka tokokufaka parce que nani aza na gérance ya mopepe nani agere ko mopepe est-ce que les politiciens vont gérer comme peuple? Est-ce que les pasteurs vont gérer comme peuple? Ni loko wana esengeli moto asosola. Tala nani bato bakumolela ko corona tokosala ndenge nini corona. Donc bayi kolamuka ke bango bayi koyeba ke bango bakokufa kaka na ntango ya corona awa. Donc avant corona bango bakoyeba te ke bango bakokufa. Omoni? Ni likambo wana ifo kososolisa bato. Comme yo botami kokufa moto nyonso. Mais yo koti na kati ya lolendo au côté na kati ignorance maintenant okomi kokanisaka te ngana okende kofuta pasteur na mbongo mpona pasteur asambela mpo na nga ngana kokende kofuta songolo mbongo mpona asala mais bongo oyo mosala oyo esengeli yo sala en tant que moto oyo apemaka na kati ya planète terre mosala yango ezali nini parce que moto nyonso esengeli akenda na nzela ke biso nyonso tokokoma bamawungu papa Bopele biso na omoi na pesi sujet mosusu ekozala wana kozala mawungu elingi koloba nini
mwasi mobali na kati ya moto ezali na ki mwasi ezali na ki mobali na kati na ye. Donc nzela oyo bapesaka moto ezali que yo ye na kati ya planète terre obotami ezali kaka te ko amase babiloko après okanisa ti yo kovanda wana éternellement yo okufaka te okufa ozali moto okufa. Maintenant mission nini oyo ye nango mpona yo l'énergie ya kimobali na kibomwasi eza na kati na yo ezala 50% okoma maungu. C'est ça. Mais bato bazosala ngo te bato bavandi wana wana kolandaka mbongo bayebi tuko tuni bango mbongo ezali nini. Mbongo eza makasa basala ngo ni zune. Mbongo ezali makasa ezali makasa bati oncle soko tuni ye bon makasa ezali nini. Makasa ezali uta na badete papier wana uta dete. Donc moto abunga nzela akoma kokanisa que non ya azali wana akokufaka te parce que azali na mbongo. Mais wana nyonso ezali kobunga nzela na zokisi nani maloba. En tout cas matondo mingi mama Akwala na oyo ki wana yoza ko reprocher ba pasteur bien si poza ko reprocher lisusu ba oyo bakendaka na ba mangomba na ba binzambi na ba catholique na mangomba nyonso tout. Alors que écoutez sengeli bango pe ba utiliser cerveau na bango ezate ke bakenda kopesaka ba mabonza ba nini tout ça tout en croyant que bon voilà tanga pesi pasteur yinde azali na action ya kokuta na nzambe pona ete ya kwa kosambela pona ye poke ya kwa komona so na lobiko ya lola. Alors nesiko na mama Akwala olingi sikoyo bato wana basala nini bandimi oyo tobengi bango communément bandimi basala nini nesika wana bandimi esengeli balongola na ezali position oyo moto akoti kozala mondimi ezali yondo ndimi ovanda kaka na position wana balongola na position wana na kati ya mutu ya moto na kati ya cerveau ya moto batia mayele nyonso na kati ya cerveau batia mayele nyonso na kati ya mabele ya moto na kati ya motema ya moto na kati ya matrice ya mwasi batia mayele kuna. Donc batia mayele partout na kati ya nzoto na yo moko na kati ya ADN na yo mayele na yo ezali na kati na yo moko ni wana eloko wana ne révélation ya na place wana mayele nyonso batia na kati na yo moko omoni mais yo komona moto avandi na position ya bondimi ya lokola mwasi avandi na position que ngana zana mobali asala ngana zolia kaka mbongo ezali position ye moko amiponi avana na place wana avana na position wana ezali ko bango pe bazokosa bandimi wana pe bazokosa ba pasteur c'est-à-dire akamati responsabilité na ye akamati eloko esengeli ya sala ya apesi na moto mosusu alobi ke yo sala yo pasteur yo sala ngana avana na position ya confort, c'est-à-dire nazana kati ya confort na ngana nazana mbongo na ngana pesa mo apata yo sala bango exploiter pe ba pasteur bazo kosa pe ba pasteur, c'est-à-dire ezali kaka ezala kaka te que ba ndimi ba kosa ba pasteur non ba pasteur ba kosa ba ndimi te ezali pe ba ndimi pe bazo kosa pe ba pasteur ezali ka pasteur na ba ndimi ezali ko mwasi na mobali azo kantati ngana bali mwasi nazo sala pona mwasi tout ça mais mwasi wana zo kosa yo ezali ko mwasi na mobali mwasi wana pa zo kosa yo mais yo zo mona te azo manipuler yo zo mona te azo yo position apesi que yo chef ya famille yo sala kaka yo tena mungana vandi kaka ngana zo lia kaka ngana zo tina famille na ngambongo azo kosa pe yo. Donc ba position wana nyonso tu eza mabe o eza na kati ya libala o ko exploiter ko mobali eza mabe o ko kosa ka pe bon mwasi eza mabe o pe ko kosa ka bandimi eza mabe o pe bandimi ba lo baka na pasteur ko sala pona biso pe eza mabe. Donc il faut pas la kati ya position wana. Maintenant ceux qui ont bien ceux qui ont vandi kana Congo Kinshasa yo so mona Congo Kinshasa les autres fonctionner parce que moto na motaza na kati ya position na ye abata mina kati ya position na ye wana ko exploiter azana mo moto na ye ya exploiter so ka zo exploiter pasteur zo exploiter mon bande na ye donc moto na motaza na kati ya position wana mais ceux qui bino nyonso boza na kati ya position wana maintenant bozo lela nini pona nini bozo lela mboka zo tambola te mboka oyo boye bapesi bino mboka lokola Congo Kinshasa oyo ezana biloko nyonso bato bazo kufanzana mais papa bopele tout
nyonso mbo oyo boye nyonso okamati mbuma ya pilipili olosi boye kaka na mbula wana mbuma pilipili wana ebandi obota nyonso mona mboka ya ndenge wana bato balela nda nyonso mona teke bato babungi nzela parce que mboka oyo mabele moto epesa moto biloko kolia est-ce que ezali ki présidence ou bien ki titre ya moto epesa moto biloko kolia ezali mabele mais bozala mabele mais mpona kombuma pilipili yo okunda mbuma pilipili me bitekoteko okunda mpona oza na bitekoteko kolia na pilipili akolia yo ozolela kaka oyokenda kaka kosambela me bato bapesi yo deja biloko nyonso bapesi yo mopepe bapesi yo moi bapesi yo mabele me kunda biloko nga nakundi bitekoteko awa na poto eboti nakundi pilipili eboti me nazomona bato na afrika bavanda bango wana balingi kaka yo tindaka yo bele obala yo osalaka mbongo awa boye yo tindaka bango me soko olobi ne me kuna mwa pilipili na bitekoteko akosala yango te ya komona ke ye azali danse yo tinda ye kaka bongo non bino bato bavanda na kati ya po eso bango mbongo te oloba mabele ezali ale bosala bapilipili bosala bokunda biloko nyonso parce que biloko nyonso bapesi bino bokozela teke nzambe akita lisusu mpona ya kokunda bino bitekuteko akunda bino bapilipili c'est-à-dire yo ozomona comportement ya bato ezali ndenge wana bato bazala kati ya zone na bango moko boye oyo bango bavandi bakobenga kaka bato ya potoko botindela biso boye me biso na kati ya malili awa tozokunda pilipili ezobota tozokunda bitekuteko ezobota me bino na kota moi kuna bongo ozolemba kokunda bitekuteko non il faut na bato oyo bavanda na kati ya badiaspora bachange ezaleli oloba non tokosala yango lisusu te parce que moto avanda mpe na kati ya diaspora mpona nini atindaka mbongo kuna mpona alingi mpe bakumisa ye ke ye bopele bobala atindi biso mbongo azali danse alingi ka bakumisa ye mentalité kaka bakumisaka balingi bakumisa omona mentalité na kati ya Congo Kinshasa wana kaka moto na moto azala moto na ye akumisaka mais non basala yo mpona okumisaka bato te basala yo mpona ozala mawungu donc sujet ya nsima ekozala mawungu ezali nini oso libere na bisenga bisuivra oso libere na bisuivra oso libere na biloko wana bisenga oso libere na biloko wana parce que biloko nyonso bapesa moto azongisi malo en tout cas matondo mingi mama akwala alobiana en tout cas ezala bapaster baza kokosa bandimi ezala bandimi baza kokosa bapaster alors bandimi bazokosa bapaster ndenge nini ya kokenda kopesa bango mbongo mpona ete paster ako akosambela mpona bango mpo bango bazwa accès na paradis bazokokenda kokosa bamupe bazokokenda kokosa baton seigneur obobengaka abusement monseigneur il n'est pas le mien boke kopesa mbongo mpona ete okanisi eke ye akosambela mpona yo mpo ozwa accès na paradis alors sikoyo mama akwala sikoyo ye paster aza kokosa bandimi ndenge nini na mokanda oyo babengi biblia aza kobombarde bango na baverse ya lokute eza na kati wana pour ke bandimi batremble mpo ete babimisa mosolo mpo bandimi bakoka kokosa bango à travers sa mosolo pour ke ye mpe akwa kozwa makoki c'est ça parce que ye soki atangi biblia wana na kati ya bapassage ya biblia wana oyo ye moko pasteur ayibi yango epai ya bakatholike parce que catholique azali mpena motindo na ye akotanga bible wana donc bapaster baza bamiyibi donc ye et voilà soki bandimi wana bazali vrai bandimi mais soki bango basosolaka mais sekeli bango baloba mais pasteur yo bapesi yo titre ya pasteur wana mais bongo bapesi yo bible te yo kona ozwa kaka biblia oyo ya bakatholike ou bien ya baprotestant bakomi lui second oyo bakomi koma moto mosusu ese bakomi kuna oyo bible ya jésus christ mais place akongwata bango yango wana ezali biblia wana kabata nani biblia otala omona bakomi wana ke bible ya lui second balobi kombo ya moto ya bible wana ati wana lui second donc mokolo nango
Mais boni yo le biko yo zali pasteur oyo batindi yo na nzambe bongo nzambe na yo apesi yo biblia te o bakokoma ke biblia nzambe na biso ezali boye avandaka boye avandaka na planète boye na étoile boye soki batuni yo bopele bobala avanda Francfort adresse na yo nini opesi c'est ça mais bongo ya bino biblia ezalaka te bongo na otaka biblia ya 8 secondes wana il faut le bakango toujours mais biblia vous nous entend ça à lui seulement et ça bino te mais bino bandimi pe bon sosola il faut pas sosola mais maintenant tu dis qu'on ndambe na bino wana bana kawapi la planète ni une étoile nini au moins bakokanga mono maintenant ye pasteur wana zo sala nini ale bon ngana kotanga ba verset biblique ngana ye ba verset biblique ko ngana kotanga wana mondimi wana apesa ngamo pata na ye oya zana ale mondimi pa le bon ngape lokola naza na pata nanga boye ngana kopesa kaka pona ngape na bima mwa dambi donc kuna ezali likambo yako bima mwa moto bango mi bale bazokosa basala ye moto bakela ye pona alandaka moto mususu te donc bango mi bale bazokosa oyo aza na mosolo azokosa pe pasteur oyo pe ye pasteur azozoba verset biblique oyo ezali pe oyo aye te ezali ya 8 secondes azokosa pe mondimi eza ndenge wana ango na oyo ozomona pe baminzambe ezokola lokola bamayebo mais eloko moko résultat moko eza te c'est ça omoni maintenant na sujet tokosala ekosala ezala sujet que mais kozala mawungu ezali nini mais kozala mawungu ezali mpona yo tolibere na buzoba na yo moko oyo ozokanisa ke ezali pasteur moto akoya kolibere yo soki akoya kosambela mpona yo pasteur azomanipule mpona adwamo mosole mpona yo donc mawungu ezali ke yo na kati na yo eza na énergie ya mobali na énergie ya kibomwasi eza na kati na yo moko il faut yo kolisa yango nyonso tu mibale ezali te koyolanda ba pasteur mais cela veut dire que maman Akwala il faut mondimi à comprendre que il comprendre ye azo kokosa pasteur azo corrompre pasteur azo kosa pasteur que na mbongo à travers mbongo tout en croyant que bon voilà pasteur a évité que mondimi azo kosa ye pona ete akoka kosambela pona akenda na paradis et que pasteur pe azo kosa mondimi na eloko na ye akei koyiba epa à 8 secondes. Alors qu'est-ce qu'il faut faire à ce moment-là? Il faut révolution et salema nesika wana il faut koyebisa kobimisa lokuta ya pasteur dans libanda pe kobimisa lokuta ya mondimi na libanda mais angwana yo sans émission angwana yo moko pesi sans émission ezali que mondimi oyo abatami na nsima ya mbongo na ye azoyeba te ke ye bazokosa ye na bible oyo bible yango mpe bakoma wana ya 8 secondes bakoma mpe wana ya 10 secondes bakoma mpe omoni mais ye azomona ngo te yamona ka nga naza na mbongo na nga nazopesa pasteur mbongo mais eza likambo kopesa pasteur mbongo te eza likambo kososola ke le bible oyo azotangela yo wana ese ezali euti wapi bongo nzambe yango alobaka na kati ya lopase koto bango babungi yango wana na mondimi na pasteur ye boko kote bango babungi yango wana donc otalisi yango spécial yango wana mais zero mama quoi mais entre les deux nani aza kizengi bango nyonso baza ba kizengi bango nyonso en tout cas eza matata matondo mingi mama Akwala tokomi na suka ya mandaka mabiso dadi après midi ya lelo matondo mingi na ndenge ozalaki na biso vraiment en tout cas mama tata bandeko balandi ya Congo bololo makambo eza minene ere ya verso eza masekite en tout cas matondo mingi en tout cas mama Akwala tokomi na suka alors mot de la fin na pona baimboka alors droit tokokuta voilà omoni ntango émission eza mokuse boye eza bien ntango tokotia yango na forme ya audio na mode ya audio omona bato tolonsa yango na whatsapp wana bato nyonso bakoyoka omoni mpona basosola ke me nde likambo yango ezalaka boye nde baeglise de réveil mpe bazalaka na buku te
donc na émission de kosala oyo ekolanda ekozala sikoyo mawungu ezali nini biso nyonso tokokufa oza na titre te biso nyonso tokokufa maintenant sikoyo so toye na kati ya planète terre awa ezali mpona yo olongola na kati ya ozala esu esclave ya moto te oyebaka lisoko kufa oyebaka oye mpona ozala bawungu ezali ke na kati na yo batia bainformation nyonso na kati na yo et que pasteur azokota yo mpo ozokotaka pasteur eza ndenge wana mais pasteur akokanisa ke bon nga bazokumisa ngai nga nazotanga mais ye azotanga na ye ezali na sens ya komanipule yo mpona yo bimisa mbongo c'est tout parce que eloko nyonso bamonaka na mbuma nango bambuma na bino siko botala bino nyonso bosala boloba te ke non ye makambo nini yazoloba bosala bilan bofandi eloko nyonso basalaka nango bilan osala bilan yo moto otindaka mbongo na afrique otindi mbongo na afrique esuki wapi esuki ke baleo bambongo na yo bakosi yo parce que yo ozoverifie te eloko nyonso ifo verifie soko ozotinda mbongo na afrique mbongo yo otindaka na mpona nini ifo verifie ke na suka okomona ke bakosaki yo yo okendaka na église na suka osali bilan ya makambo nyonso okomona nini ke bakosaki yo pasteur mpe asala bilan komona nini bandira mpe bazokosa ye kosambela mpo na biso sala boye mpo na biso azali mpe kaka mwana mosala bazokosa mpe ye donc moto nyonso ifo azala responsable na makambo oyo azosala eza te tokosaka baninga donc soki tozala kati énergie ya kokosaka baninga tokoavance te yango na omona na Congo Kinshasa na Afrique mobima baafricain tu bazolela kwani parce babunga nzela babunga ke bango bakokufa babunga ke mopepe biso nyonso tosambelaka topemaka même mopepe ozala président mais tala soki okoti na kati ya politique omona babundi après bakomi bacamarade tala babona Ouattara omoni donc basalaka toujours ndenge wana basali babundi après bakomi siko bacamarade bato bakufi tala Ouattara na Gbagbo bakomi siko ulo donc il faut kolongola na kati ya bobuzoba wana il faut bato bayeba ke bazalaka bamawungu information nyonso batiala na kati na bango nzambe apesa moi mopepe mabele mpona moto aliaka ntongo biti pokwa eza te mpona moto akenda lisusu kolelaka mpo bapasteur c'est ça donc na émission oyo koyaka tokolobela makambo mawungu ezali nini ezali bainformation nyonso oyo batie na kati ya moto ye moko awa bopele donc nasepeli lokola tosala émission boye ezalaka bokuse donc tokomi na mbala ya nsima merci papa bopele en tout cas matondo mingi en tout cas bonne journée en tout cas voilà bama batata bandeko tokomi na suka ya manaka mabiso ma après-midi ya lelo alors wana tokote na bino lisusu mbala ya nsima alors donc totiki na bino na loyembo ya bandeko na biso ya BDK. Oh tata nzambe ya mokutule tala mwetu mana bafrika asiti luye malema nyambudyanki tata ngatu vo nyamutafilakana vo takutekani madana biza watululuka biza watulila ndefi biza watulukisa kanila felika ninamupasikaka tata nzambe tusila levu mukimbawu ya Mukanda dia Congo kabola Makondolo ne bongolo muzayari Maikwa musumenga mbandu zanzo Mairi ilanga tenye mkyaki Wenda mose baza Congo detidila Wenda mumabata detidila Wenda kukavinge Congo detidila Kaka Zambia Congo ni badilu geto Masomo makamale vukila tata Kana vombe na mapaki kutupe Kana vombe na madombe mosukala Nati kulo bado wale kukila mo Congo deti vindumu kanga vabombe Yetima wazala kwa mani unade Kanipasisa nisi vyokele kitezo
Tata bandila mpasiza Kongo kwangu. Wenda musibaza Kongo netidila. Wenda mumabaka netidila. Ukatini Kongo netidila. Zambia Kongo nibadiliko. Masumu makamale mukila tata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na mandome konsukala. Lati kuna bado wale mukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa manzanga mubumba wena pe. Nyamyo neti bila kangwa kongo. Tata bana kongo kunusu ya lunga. Wenda musibaza kongo neti bila. Wenda mumabaka neti bila. Wenda kukabini kongo neti bila. Zambia Kongo nibadiliko. Masumu makamale mukila tata. Kana kumbe na mamwaki kutupe. Kana kumbe na mandome konsukala. Lati kulomado wale mukila mo. Tafutu munako kuchabafa. Yenze gansinga mamume kinkole. Wanisa Kongo vajandu kya kitino. Okitima meto mina bumbakana. Wenda musibaza Kongo netidila. Wenda mumabaka netidila. Wenda kukabini Kongo netidila. Tata Zambia Kongo nibadiliko. Masumu makamale mukila tata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na mandome konsukala. Lati kulomado wale mukila mo. Gavana tediko basuna mbangeni tedile ndikumbuka. Ndungu nukakatulombele kote tata Zambia katike watufanga batutu wa Afrika. Yenge kwa tufana ntutu emi.